era ye otikela nga biloko tanga ebisinga na okepa mama mosusu nga na yebaki kalo ka otikela nga boseke pa okepa mama na oketikela bango ozomona siko na yoka mama da banobenga nga lobina nga bango bazwa biloko tenga omekisaki nga lobina nga akoya kotikela bango biloko ozomona siko na mona kolo biloko nda bandi kobenga nga bandi kotuna nga biloko soki biloko nini ozoki biloko siko na mona siko makambo yindi siko ekomi grave. Mais la bakouli ozaki ba remarquer que biloko mfeza ozanga nde na expliquaki mama na kata koli ndenge na lobelaki abi eloko mo eza de ton côté c'est bon na kata koli na nga pas kali papa mais na koli na nde tunaki nga mama nga bina nga yebisanga biloko ozwi na expliquer alobelo mo te bina nga kali papa nde mais na pesaki di papa si yo mama na yebisanga kaka ya wana na mwa biloko abaki na tsaki biloko moko pembeni pona bana peut-être pour moi les coco kaina bana na bino bako bazwa tango ketch mo ilamba balata wana ni mama na mimi mtato expliquer nga ponga makambo nyoto tie banda na yeba kite leo koma ona onka mo mama do tango yeko benga nga tuninga koketa yeko tikolo biloko nga bitema koko ba benga koketa yeko tikolo biloko na yedo na décembre bon luko na yeba makambo na mona mutu musuka ko za msuka mo ilamba mo bia chemi to mona apeti muta poto ko za peti ana bikoli wana zo ma chemi to ko na kati na no mona onka ba mona yeba teza ki kolia munene basala ki pona biso nyonso na yeba ki ma histoire na ti siko donc nani mama da bengi nga expliquer nga donc ko le bilamba benga tindeli nga carton wana ndenge ze presque ko mo yeba senga tinda ki biloko pona ba veji mais biso o tozawa toye pona likambo ya biloko batindaki toye pona mingi pona likambo batindaki pe komba koketi po yene muta yambaki koli faya biloko wana avant aloba na makambo belebele ozo comprendre tamba mama baotanga koketi baotanga mama Mélanie motindi biloko moyambi biloko koketi alors kombo wana mibale tango ezotanga na muta tindi na yo muto yambaki kombo ne tanga mipamba te parce que ayambaki pas zo reconnaître que ayambaki alors pesa bakolo biloko opesi te tango yo pesi te mokili olobani mokili ba qualifier na ndenge nyonso mais neti ngaso ezangani tamaka maboyi na komikitisa na ngai na oyitsolola na mama na mingi na komikitisa po osolola na kolo biloko ata lelo okuna bakisana ndenge même kolo biloko mutazomona na mpasi ya biloko na ye oya tindaki batu ya tindelaki bazuite siko biso neti ngabe muto batindeli biloko na moni yango pete esanga na mpasi te parce que na moni yango te mais pasi na ngai eza ya veuve wana ozo comprendre na yoke na nde veuve wana mawa parce que atindi biloko depuis on a peine à bien à cahier na banda ko benga zo yamba ti ao yamba ti na ko na voice mo na tindira wa ko na na te ke uti panani na ngai ko ba te na bika po déjà ko se na ma na yebi pete ke uti panani na pene se ko ke na voice mo uti na o ba na ngo benga ngo bi ke bilo mo eza ngai na bana donc comme toi nous ko ma jana ba fait awa ya mo na benga so ko za reconnaissance que vous avez bilo mo ya ma benga ngai po komokanga telefone nazo benga yo ozo ya mate pardon zo ya mate so omoni que za bloko na nga benga so pesa nga pete bon yoka parce que yo ne mutebi mutu atindi video kwa na pena na mutu atindi bon mutu mo epe na serebe ça bete donc c'était ça bon bana benga pe atinda abanda pe suko ya mate na yo vana na moni mwasi moko abenginga ndenge kaka bakutanga kombo na ye te makoko na pe na voice na ye première chose makoko limbisanga vraiment naza ndeko na yo makoko bakolimbisa ebebele boyini te omoni natindi bilo au moins c'est bosui mais pas na bilo c'est pas na wanga jana bosana nga kutu koli décembre wana parce que du temps mingi tu vois donc ezeki suna mutu na ngato ndenge koyebisanga ndelo pakoko ngabia na yo kaka abengaka nga ngakuna zaina idée teke akoki ko lata ye déjà kuna amoni soki ngabi bon pona ko soigner kaka ape mutu te ngabi non déjà benga ngai c'est pas mais est-ce que aussi bilo kongo ebisinga kaninga ebisinga yo zwinga bino
nazwi biloko nakokondima te ke nazwi eloko nazwi te ntango mosusu eza eloko moko mabe na kati ntango mosusu eza eloko moko atiaki ke bozongiselanga sikoso nandimi ke nazwaki oyo nakozongisa euta moi je suis obligé alobaki nazwi te nazwa biloko te koketa oyebiso apesinga biloko te apesinga eloko moko te abandela moi c'est Adadi non moi je ne sais pas moi ça Adadi tosolaki na ye mpe voice eza ye moi ça Adadi ayebisinga ye azwaki robe moko deux blouses foulard sac koketa obaki akabelaki abiteki batindeli ba alibi akabeli ye soki na bafantaisie ye mpe kutu ayebisinga biko yo ozwi nga nazwi te ameyebisaki nga ke ntango olongwa awa azoya mbala moko epa na yo nga batuka na moni ete bino boyebi ke soki nga nazwi nga mamado ayebi nga so babengi place ya baveli so obandi kaka kobenga nga ye nabenga bango nyonso nga babenga sike babengi bino nga azalaka na esprit te ke soki ndeni po eloko soki ya babimisi bakopesa ngo baveli ata so bapesi nga na bombi bakopesa nga nyonso te ya bango te ekozonga malamu biso tozwa ndambu tokabola tokozala na congélateur toza na biloko moko na kati mais tokoteka ngo ndenge moko te mpe toza na congélateur mais toza na biloko oyo eza na kati eza ndenge moko te bongo na kobombela baninga pourkoi nga nabengaka sikoyo nayesinga mbe ndenge nini yo baye kotikela yo obengi baninga te otenga na yebeka ke ndenge obaki olongwa awa mbala moko oyo ozwango mbala moko yango wana nabengaki otenga mosalaki mabe nga tobengaki mefabenga bamamado komamado mpe ntango mosu abozana mposa biloko na ye nga moma nayebi te ke babilamba oyo ya mamamado deja bamonanga na ndeko na ye nga nayebisi ekanga bifo tozala na bomoko mo ndenge nasala so amonika mbala moko nabengaka bino nasinga bino mpo fosa kokoprome eza te na bosana e après naye kovana na mamamado abenga akoko ozwi kolinga yango kolia ngo ezokende matekitamo nga amonanga koli nini yango ote biloko moko batindela ye biso nga koketa abengaka nga le 23 nga abengaki nga abengaka nga le 22 donc abengaka nga ere azozwa biloko wana parce que nayokaka na ndenge azoba na ozela nanu kokoya biloko yango ozela nanu azalaka na agence oui donc nga esi namonanga biloko yango te namoni mpe kokete omeka na kobenga nabengaka ye mpe ayambaka ye te naye obenga ye ayambi te lesiko aye koyamba après ntango naye koyoka ke makambo yango sikoyo mama ngo sikoyo akomi kobenga ye moko olela nga koko vraiment pardon abenga nabengi mama donc ozwa biloko yango bapesa bango fausse adresse mosa papa chef akendaki nayebi te mosa papa chef akendaki nayebi te so efe ndeni mais abini nanga mosa papa chef akei natasana ezala lokutami nanga zela azongiseli nga bavoice oyo ya ye koketa apesaki adresse wana na mwasa papa chef ndenge azebise ke vite mais koko namoni oza jeune mama ke bama zwa courage kende ozwa biloko wana nga sikoyo natuni voice mpe eza natuni so nazwi biloko yango namemango mpa mama mado akabola yango biso abinanga ntuka biloko na nga ezalaki biloko na nga asala nango boutique eza biloko ebele atindeli nga sikoyo banini ya bakoli yango carton nga atindela ye nga nini moza na affaire nga biso soki akomaki carton mpe kobaka kombo eza na se estce wana oyebaki ke biso ekokoma te mpo balakisa biso kaka atie komba kokete atie carton alakisinga mo ke tozotosa mpe na kokete sikoyo benga ye ok nga mpe na ye obenga kokete nde oyo ya mama kokete nde nini bien biloko wana nde nini ote biloko yango ezali eza nango naokama likambo yango ndenge ekomi boye eza nango kanga me nayoki bamama balobi yo otambusi bango bamama vraiment mpo nini boye ote natambusi bango te bango bakende wapi kokozela natuni nabenga na moto yango natinda yo akende wapi babosaninga bobenga kpak tokati buna rappele namoni 18 ans ote bakende kuna te mais babisiko babima bango pesa yango epa na nga nga naza prêt yoyebisanga place ozali wana ya kozongo mbala moko ole tokende tozonga sikoyo nga nalingi nakutana na yo ndo memanga place biloko ezali po adresse ozopesa bato bazomona na bango place yango te nga mwana keno eza te biko na obela sikoyo ozobela
vraiment ndenge ozwaki engagement oza biloko ya bato ebele parce que naoloba ne susu teke mpona nini nakopesa lokola conseil ozwa engagement oza biloko ya bato ebele bon biloko eza na kati oyo oyebi te mais soki ndenge okende kosundola yango epai ya okende kosundola alobi ya bato 3-4 jours mais soki ozwa yango okesuka pa motu sikoyo se motu wana afungoli yango moni teke bato bakomija kolobake yo ozwi bilamba omoni teke oyo bima na oka lokuta moko boye moyibi na makambo mpo eza biloko ebele oketika pa moto mosusu mpona tokati wana aye lisusu korappele ngai ye moko nga bipesanga adresse kasi biloko biokete apesi nga adresse nga na rappele nga atosango opesi nzaka baadresse oyo bamama baokende bazokoma te mboka oyo ozotinda eza mboka bato bakomaka te wana komini kasavu ntango nayebisi ebongo nde akati ezwa kaka ezalaki na ba 15h na bon na okende na ba 15h ote na bana nasala mabana toyokoma ba 19h 18h si je me trompe pas namoni appel nekoti koko na sambo nini yango lisusu nini yango nopesa su biloko wana te nopesa su biloko wana te tosololaki oleki ozopesa na mpe na voice yango nabi kima buzoba kima yo oyebi mboko eza mboka elengi babetaka bamasolo makambo bamoni te bakomisi yango soki ndenge nini kimango opesa te po ano te natali namoni kuna bazolo bakombo na ngai balobi banani o mama wana nabi te mama ata biloko nabi te kosala erreur wana te bafeve bana kandano makasi po eza na baofele mosusu balataka te or biloko na bango ezali bata ete mpo mbongo ete bapapa na bango bazalaki te sikoyo mwasi moko boye ayebi biso te aza mosika aza mpe pa ndeko ya papa bana akaniseli bango alobi atinda mpona baveve na baofele oyo amoni meme bible ezolobaki aza nzambe ya baveve donc azwi kaka part ya bapapa ngo eza batindi mani kashe moko ya epe sikoyo yoloba okopesa te kima buzobana nga basabi kima buzoba kolinga ngo te nga nayebi kende oza trop jeune okozanga fiancé te fiancé no afanda kabo amona bamama babandi kotomboka koloba mabe mpona esaki kitoko te belle famille no mpe evandaka emonaka mwasi ngo tolinga tobala mpo balobaka na ye moyibi baloba ne lokuta baloba nimporte quoi nayebi te onini bato bakoloba na monoko na bango oyo kaka ekoki kobima oyima akana na mobele ebimaka ya mabe évite nga azali kutuni azana ayoki ke na me akanisa aboyi na ye abenga bibo kokonde nabika wana napesa lisusu te wana apesa ngo fona asala émission nalakisa babiloko oyo balobi ke nga nayibi nga napime bon sikoyo so osala émission bachemise oyo olataki kozongisa na kati mpo ata ozongisi bachemise yango oyebaka yake yango wana deja olobaki na ye ke bakoli eza ya kopanzana kima buso bandeko na nga pesaka biloko yango bima na kata baversion bimi tellement bele na réseaux sociaux bato mosusu baotraite bino bokosele makambo bosangana bamama poto tout ça selon bandeko misusu bazwi explication correcte et pas coquette entre parenthèse ke biloko wana mama wana ntango atindaki alobaki na ye moko nde azwa yango donc ayaki te signifie ke oyo mama mado onani te ayaki bilamba apona ndenge akabolela bino bilamba version na mpe bino boyoki yango te. En tout cas, version na toyoki te mama na bavoisi eza ti bozwazwango boyoka mama na alobaki bongo te nga mo nayebisaki eke mpo ntango bandi osala lokola korépondre nga ke yo oyebani na ye te namoni lokola mwa manquement boye nabendanaki natuni kaka ye mamango parce que likambo eza ye mama Mélanie nakotanga kombo parce que choix eza te nayebi yebe te mama Mélanie alobi nanga mama do nga natindi biloko wana kuta yebisi nga abi nga nayebi te soki kokete azala na orphelinat mais natindaki yango mpo na 8 veuve na de la paix orphelin moko de la paix nayebi ya mwana tosala théâtre mais nayebi akute soki azala orphelin mwana mama iwaso de la paix mwana mama iwaso onaoyeba kutu teke ye nde de la paix omoni sikoyo alors abi ezalaki bino bamama 8 baveuve 8 na mwana na bino de la paix biloko ezalaki ya mutu mosusu te nabaki mpe teke kokete afongola yango nabaki ape donc ndenge azwaki alingi nde abengi bino bofongoli bosali nini
pour partager. Mais na kati ya carton 9 colis oyo ezalaki on a komai ba kombo. Eza de la paix, moi ça papa Doudou, moi ça Lokuli, yo moko maman sans souci, moi ça papa chef, Pouloulou, Lisalangomba, Dadi Kambala. Donc attendez, donc na ba kombo a combien atindi linga ngweza na téléphone. Alors maman na ebisinga bongo abi ezaki te ke colis ya coquette. Ezaki pona bino 9. Tant toujours ba oui veuve na mwana na biso parce que mwana mama waso aza mwana na biso. Donc 9. Mwana na biso soka azwaki wana biso to yebite. Lokwa ngana za na yebika ba numéro ba veuve. Ndio moni na contactaki ba veuve. Nde veuve moko kaka ya Dadi Kambala nde alobi no nga aye kotikela nga. Nde ezaki bon. Ngai na ngatu na pona likambo ya adresse. Ndio lobi ki azaki fausse adresse. Bamisu bakendaki baseke trouvé au lobby otindaki mwana nani Rachel akendaki akutaki porte fermée akutaki motu te. Mais tant pour avancer maman biso Coco alobi ke babisaki comme on est jeune olandela. Mais coquette après ça comme même adresse wana na habité comment ki to comment quitter parce que parce que adresse wana pas na mon coquette alobi yaka ozwa biloko. En plus là il y a même sous le bandet nini maman Gisèle. Moi c'est papa Dadi. Il y a quand même Azui Koli. Est-ce que Azui Koli la même adresse on a pas plus qui dit non? To yé pas ouais yé mon a gotti quel nanda. Non. Gisèle a le va bien. Ba kende ko tikela e nanda. Ok. Donc yé ba kitti quel nanda ko. Ngai tangu apesinga adresse. Déjà adresse on va pesa kinga ngo na maman Mando. Le même adresse na voice ba répondaki déjà que na moi sa papa chef à lui a qui était on était que maman m'a dit le moyen qui ne connaît pas pour adresse au pesinga maman Mado atindaki mwana luki mais petit porte fermée ba yebi kutu yete ndenge nga ba yebi coquette ba yebi kombo wana te o ya kombo atindaki ya Lolita ba yebi ba Lolita abi nga bi mutu mususu pe atindi akendaki kuna akomi bayebi ko moko parce que pesa zoti na mboko ko ba koma te wana ngana okimete ko bato so bakei ba moni te seke nga pesa na kei na mona te nga zaka ke yo moko zala omemi na inde yo kasi na baine ngana ya pesa zali to memani inde ti place ngo nde na ke ozongo olena kende na bana suko beta masona ya kozonga ça n'a pas de sens donc là moi ça va pas chef explication na yeko ya kenda sur place. Mado abengaki ngai mashali kende na lozi A32 bakoli na biso eza kuna va ya coquette apesi adresse wana kotuna mwasangombololita kabe nakokende nayebi kaka naokezwa koli yepa ayebisinga soki okei ozwi obenganga mpo nazotinda mwana mpe akende kozwa mbula mpe ebandi kobeta nakete na ye okende apres mbula wana sikoyo ye mama to abengi nga lisusu ye mamangu mpe kuna na poto abengi nga lisusu mama okende nano okende kozwa biloko na bino biloke na okende nazwi kutu moto nake nakomi na adresse natuni A32 balakisinga 32 yango na porte rouge nake na porte rouge natuni toyebi Lolita naolukama Lolita toyebi ye te toyebi kombo wana te mais eza na fille moko akoti na porte wana bakoti sika te kombo ne toyebi te ngai bana wana ezaka ye bapesi ngai kutukiti navandi oyo abimi ka siko abina zele ndambo navandi ti ba 20 minutes tomoke ba 17 ngai natiki biloko na ngai moko nabimi nazongi natiki maloba na lupango wana na oya lobi na ntongo awa nazongi mpe mama mpe abengi nga mama wana ya poto abengi nga na explike ye mpe nakendeki nakuti ye te nakuti ndako ya kokanga nabengi mpe mama ado nayebisi ye nakuti ndako ya kokanga nakuti ye te me naokelobi na ntongo ye mpe ayebisi nga okelobi na ntongo soki ozwi osala nga sini mpo mwana akendeki mpe akomi te akomi me amoni ye te ntongo mpe olienaki makambo na nga nakena mpe nakebandela kuna oli nabandeli kuna nakomi kuna
nakuti porte yango balakisaki nga kolele nakuti mama moko mama naluka mama Lolita nayebi ete nga nde mokolo ndako lupango mobimba natuni porte na 32 eza lokwa mibale moko bazotonga etage eza na chantier moto aza te 32 wana mosusu nde eza na balocataire natuni na porte nyonso bayebi Lolita te bayebi koketi te. Bon, attends, numéro de téléphone, il y a Lolita. On vous a quitté. Il faut bien un téléphone Lolita. Et après ça, numéro de téléphone, Leki Nanga Lolita. Bon, pas Leki Nanga. Ah, il faut que tu aies jusqu'à vous appeler Lolita. Yes, siko mama siko ya poto nde tosola na bengi ngabi omoni te ngabi bayebisi nga bayebi ete oza numero ya pocket ngabi nazaka na ngote atindeli nga numero pocket na bengi eleka na bengi ezoninga te ina iso ya bite nga na zongi kesala makamulaka na moni te na yeko zonga nde tomosola ndenga pe ba voice na ye na pocket soka bengi na normal bo azoyamba te mais na audio azozongisa réponse tindeli biso bavoice yango ndenge bandi kolekaleka na batelefone eleki mpe na batelefone ya bana oyo bilamba oyo ye alati na tournage bazolakisanga baye kolakisanga mama tali mwana tali mama omoni moto oyo aza kozongiselanga réponse alobi ke akei tournage yeyo ti ye nde azali na fenêtre mpo mama yo reconnaissaka bato te okanga biloko ya bato te ye oyo fi oyo aza kozongisaki akei sikasikoyo na tournage tokutani soki Lolita soki kokete mais mwana alobi ke ye oyo moto aza kozongisa réponse na kati ya ndako. Mais au départ, maman lobaki, vous avez des émissions na coquette, non? Mais ngai mbala moko wana na ko retenir kaka. Na ko retenir Lolita. Siko mwana alobi yo. Donc, il y a mon coquette, alors sinon que coquette qui tournage. Il y a mon coquette. Babi Lolita. Parce que Lolita pas tournage. Donc, il est comme moi moni Lolita na ba image wana wala ti bilambo balobi mama do alobi. Oh, mais yeyo toza kosola na ye. Yo toza kosola na. C'est quand même ko bata na biso. Nga akende tinga nozi ya bango bazwazwa bongo akonya na kini. Mais non, pour la mise en maman, pour côté de lobby, qui est coquette à lobby, quand on a vu les réseaux sociaux, à opérer ça sous le wana té. Mais maman, je pense que le roi vous allez toujours uni, boyo qui message wana, boyo baki. Bon, le bina pour le montagne qui lamba ni parce qu'il y a beaucoup de gens qui disent que bino rose la mole téléphone pour le bino rolo baté. Pardon, nga lingara te ikambu o na lobité panza po bino de boza boy panza na ngana loba o eza juste na ba osamba na mo. Habite ka opesa te libela. Alobaki na nga boy. Kokone na sambo na opesa lisusu te. Na tu opesa lisusu te libela habite. Il faut ça la émission. Aba trouver biso na biloko eza na carte ba kolia moko na moko ya moi ça dit kamba déjà azwaki le tskai lokola 8 pour ba bezaki ya 9 personnes donc moi ça dit kamba avec ce que tskai 8 alors trouver biso ba koli moko ba kombo na biso et le reste au tskai ki wana a kopesa nous donc on peut se beaucoup dans moko mais il faut ça dans l'émission na ndenge mambo na réseaux sociaux biso ni mambo panzani oya so pas prouver biso ke azui na ye eloko mutu te on a pina ke parce ba chemise oyo la tu wana o mama na moni akosi ozoni sa mama do ba chemise wana parce que ndi maki to alobaki ya ye ayisinga ke makambo nanu ye peut faire ça dans l'émission ala kisabatu biloko batunga biso ke azui na ye pesima. On est dans la question pour le qui au bas en Belgique, les réseaux sociaux qui est l'homme sur quand tu vas l'appeler ça dans pour nos explications et mon coquette numéro bien un téléphone. Dans un bilot qu'on est bâti, il y a un bilot plus haut il y a latin dans ce tour là. Les bilot pour y mon cours bah pour qui coquette et là bas maman on a
eza oyo akoyeba kome mosusu bilamba eza na ye moko mpona okosepela nango olata mais yango nga na kamba baki bilamba okokete alati eza bilamba ya mama mabe yango ozokamwisa nga na kote wana estce mama ngo bino boyebi ye te mpo azosola mingi na kokete estce batie bino na trouble te parce que namoni bafoto mosusu kokete abimisi akendaki orphelina ainotika biloko mingi na orphelina atiaki na statut na ye là nayebi te fo tuku ya bato oyeba bamoto oyeklase biso na makambo oyebi ke apesaki bino soi disant eza na bakongo koketa mingi apesaki ye apona donc oyo esepelisa ye azwa c'est ça bon kasi ngabe omoni ngabe ntango nayoki bongo wana na kati omona matia ya sara nga ntango nayoki bongo ke mama wana alobaki na nga napesa bino ya bino oyo bakoma alors oyo mosusu wana yango namoni elokwa asa elokwa mata natikaki nayebisi mama wana en tout cas solola na koketi ye moko azwa biloko oyo ya biso aya kopesa biso ozo comprendre nde mama ngo mpe alobaki ke kanga ya arépondre mama nake carton na mpe eza su mobimba te bavoyese ezali boolanda carton eza su mobimba te ayebisi mama wana bon biso na carton ezala mobimba nde ezala mobimba te biso toza na magie te toyebi mpe te ke batindelaki biso biloko koketi nde mobengi mais kobenga na décembre kobanda décembre wana soki le 22 le 23 tozangisi 2 jours abenga mutu moko lisusu te 2 mois déjà mpona koyeba yango na février awa mama wana nde ye moko mokolo biloko nde aye kobenga biso soki mama wana pe te nde toyebi pe te ke biso batindelaki biso biloko alors mama wana ye moko nde aye kobenga moko na moko ke biloko na bino natindaki eske nazwaki ngai nayebisi nga ke place nafungwami mpo namoni oyo natiaki na kati ya koli na oyo na mbalaki namoni yango alatiaka mosala nango teyaki na biloko mosusu atiaki soki amvrage azolakisa mwana mobali moko soki azali mobali na ye mpongo mpe na batelefone nde mofo linete mwana mobali yango alati yango bon wana nayebi te soki biloko oyo batindaki ta mosusu mo ndenge alobi ke ape na problème ya miso papa serge aza na kati te mais na baaudio toyokaki non alobi Gisèle bopesa kiti akotaka mbala moko balobi fille moko nde azalaki wana moto alataki chemise moko ya carré eza ya mama ya mandolina donc eza papa serge te ye alobi boyoki mpe mandolina ndenge alobi ke aza mpe na problème ya misu donc balobi papa serge te fille moko azalaki wana pembeni ngai nayebi nanga te alobi kaka motu moko mpanda biso soki ensemble moko wana ezalaki mpe kaka na kati ya carton wana na kati ya koli na nga te alobaki kape na yokaki na koli ya mado ka bluse avant benganga po abenga ngai jour wana mpe otikelanga biloko abinanga nabungisa kutu limero na yo nazwi kutu limero kozwa pa motu nde nabengi yo bape limero mosusu mpe ezala obengi na ope boye otiki yango mpe ezala bon estce ozwa makati nakotisa mo te po omoni mutu abengo nazotikolo biloko ozomona ye pala bina ngai na limero no me nabungisaki yango mona nazokozwa yo te me nazwi limero no nazoyakona otikolo biloko explike esika naza eka ye aye kotikelanga biloko ntango ayebisi nga na okepe mama mosusu nga nayebaki ka loko aye kotikelanga boye seke mpo okepe mama wana oketikela bango ozomona sikoyo nayoka mama mada banobenga nga alobi na nga bango bazwa biloko tonga omeyekisaki nga alobi na nga akoya kotikela bango biloko ozomona sikoyo namona kolo biloko nda bandi kobenga nga bandi kotuna nga biloko ozwaki biloko nini ozwaki biloko sikoyo namoni sikoyo makambo oyo yindi sikoyo ekomi grave mais na bakoli oyo ozalaki baremarke mpe ke biloko mosusu eza ya kozanga te nde na explikaki mama na kati ya koli ndenge nalobelaki ye abi eloko moko eza de ton côté c'est bon na kati ya koli na nga apaka lipapa mais na koli na nga nde etunaki nga mama nga bina nga yebisanga biloko ozwi na explike alobi eloko moko te abi na nga kaka lipapa nde me napesaki lipapa si oyo mama nayebisaki nga kaka yango wana na mwa biloko abaki natiaki biloko moko pembeni mpona bana peut-être po mwana ekokoka ye na bana na bino bakoto
bazwa tama catch mo ilamba balata wana ni mama na mwenye mtato expliquer nga ponga makambo nyoto tie banda na yeba kite leo ko mona onka mo mama do ta ko benga nga tuninga koketa yeko tikolo biloko nga bitema ko ba benga koketa yeko tikolo biloko na yebi wana décembre bon lo na yeba makambo na mona mutu musuka ko za musuka mo ilamba mo bia shemi to mona pe muda foto ko da pe ana bikoli wana zo ma shemi mo ko na kati na no mona onka ba mona yeba te za ki kolia munene basala ki pona biso nyonso na yeba ki ma histoire siko donc nani mama da bengi nga bikenga donc ko bilamba benga tindeli nga carton wana ndenge ze presque ko moye basenga tinda ki biloko pona ba veille non Maman, relation nous en avons là, maman, Maman Coco, c'est vrai que vous avez apprécié. Relation nous en avons là, est-ce que vous avez un yebi, makambo là où c'est passé? Maman, je l'ai canné, mais n'a coquette relation que vous avez. Mais car ça va théâtre na émission donc nous avons un problème là été tout ça na télé tout ça bien mais ndé to jorateur on benga na télé to benga na télé à part ka benga nga tant makambo chiko pour le ngai ko ça va ngula mo quand to benga to sura ka part ça to benga na télé mais tout ça bien bon soyo pour et que batinela biloko pas ya serre ngolaki na yeba ba scotch wana ya poto nde ekanga so na moni ke ba formula ina ozwa te parce que nazali pe na posa biloko te neti nga po na nga na part na nga eke na moni yango eza déjà touché na ozwa te na atuka so eza touché vous posez que ça na nga po na nga selo nga surtout mutu maman so on bakoli na bino kasi la ki liboke bakomi maman ke ngani eza kozwa te kozwa te mutamutalo bakoto yaki mutamutaza eloko eyaki depuis décembre abenga ngai azobenga oyimasikoza naye bozwa banda wana mpe nabosana bango bakangi dati ngai nabosana okuna dati wana décembre ezali dati sikoyo lelo nakoyeba nini eza na kati ya koli mponakende bozwa nayebi te epuis mama wana alobi eloko moko nayebi te eloko nini ye alingai kosala na biloko wana po ezwa temps ebele parce que kobela na ye ezalaki ya okota hôpital te soki azwaki tanta monike moye nabenga so bamama eza te po soki abengaki na maladi nde wana toyengeka toya tozwi soki mpe amona eke maladi nanga moye te yango natunaki aza na bandeko te ta mosu kopesa ta mosu ndeko moko kende na mais lolita mpe lolita yango azomonana te lolita mpe aza te donc tozwi te na mokusi neti nga napesi ye confiance ok napesi ye confiance nayebi ke tant aussi c'est mission oyana bavive baolele bofele baolele na bafamille na biso ya afrika soki mama aboti mokie ezala ba 5 sikoyo so natali na 9 mama wana seke bana babozi ata ba 45 o kokete pena 45 orphelin balelaka na nkombo na yo ngana omona oza projet epesi nga mpasi mai nga apesi na ngao constance nayebi ke so osisi kosala émission oya nango so eza nango nde mamado alobi so eza nango kaka ya okanga mamado ozwana ye bato baozwana bango so eza nango ya kofungola ata mosusu bato baobanga nayebi te kokokanga maye nango menga tombola bato eza nango ebele bongo nde nalati boye nalati boye euta ye pa kokete ni tolati biso nyonso moto aye motakalaka aza te soki okoya nango soki mpo okoya nango te yo kaka bon ngwanzo ya bato ezali tombola bato ezali marché mongo kwa tombola ezali kato ezali vraiment ata oyino nango oyo nango te eza nango ndenge moko famille eza kaka oyoki nga tozona confiance na ye aoya nango déjà eyaki komedila kuna oti papa
euti France ekomi antiko ozala biso. Mais maman dit maman je dis bon apparemment parce que bon la période vous avez un problème mo avant la coquette vous avez pas eu un problème avant makambo na coquette pour na ngana ngoba coquette a mwana aza bina mwana alors mwana moke neti coquette parce que ngana ki mama na ngana ngoba mwana moke problème ni to kozana ye ngana yamba ekuti tanga yaka ne kozana ngi mission nazali kudu prête te nazala na matanga coquette sana nga émission na lingwala epa ya mwana ya malilo akufela mobile nde nakenda ovanisa nièce na ngana na yebisi coquette na ndako na nga te te mama place no toza na oya ayaki alors en tout cas tamso na oyebete bon sipona kolelela neti ngai kande na lobi na yebi coquette na théâtre mais pour une émission kosala ni mbala liboso émission ka ya mwana mbala moko bikamwana ya kolelela wana nga mpe nalandaki basingaka ye ana ndako nzala tusa nayebi te nde ka mama alobi toza baveve ebele me biso oyo tozawa toye mpona likambo ya biloko oyo batindaki toye mingi mpona likambo batindaki mpe kombo ya kokete mpo ye nde moto ayambaki koli fa ye biloko wana avant aloba nano makambo ebelebele ozo comprendre ntango bamama baotanga kokete baotanga mama Mélanie motindi biloko moyambi biloko kokete alors kombo wana mibale ntango ezotanga na moto atindi na yo moto oyambaki kombo na etanga mipamba te parce que ayambaki mpe azo reconnaître ke ayambaki alors pesa bakolo biloko opesi te ntango yo opesi te mokili oloba nini mokili bakokalifio na ndenge nyonso mais neti nga so eza ngai nitamaka maboyi nakomikitisa na ngai nakoisolola na mama wana mingi nakomikitisa po osolaka na kolo biloko ata lelo okuna obakisa na ndenge obakisa na ndenge nini me kolo biloko moto azomona na mpasi ya biloko na ye oyo atindaki bato oyo atindelaki bazwi te sikoyo biso neti ngabo nga mpe moto oyo batindeli biloko namoni yango mpe te esanga na mpasi te posike namoni yango te me mpasi na ngai eza ya veve wana ozo comprendre naoyokela nde veve wana mawa parceke atindi biloko na olobo moni bato oyo le mosusu tosalaka baémission bomonaka tosali émission totiaka banimero na biso totindaka te topesaka banimero alors pourquoi pas nde totindaka banimero bongo so olobi ke nasangisa par exemple parce que kotinda ndambu le mosu ekozala mpasi ozwi parmi baveve wana olandaki émission na bango ozwi nimero na ye obengi ye otia en contact le mosu na agence zela nasilisa opesi parce que eza ya biso wana ekomi ezalaki koketi akabola bato soki bofeline soki nini mutu mpe akondima na minute oyo toyebi te soki mpe ezalaki bongo so ezalaki bongo te nayebi te alors tokotala soki mama oye mo mpa osala émission nazoka soki mpe asalaki déjà bato mpe balandi ye tout ça alors lokola eza bongo mwana na biso lokola ndima eke nazwaki biso mpe bamama toza témoignage monene parce que toza na bon moi tozwi biloko na maboko na ye te alors eza likambo asolola na mama mpo mokili ebalola ngo kaka ndenge ebele ebalola ngo ndenge ebele ndelo na question oyo bino bolobi ke kokete alobi eza mpe na baveve ebele basengaka ye sikoyo natuna kokete ngana nakomiona te mpona na répondre kokete po omemi yango molai bango nga na natuna kokete okangi yango na mpasi ya mbongo na yo opesaka baveve wana oubien onaye mpe baveve yango te lokola baveve wana basengaka po oyebi bango ya problème te talaka na bapolisi omoni koma moto asengaka yo wana na raison longola oza na raison baleki motuni bapusa baleki kosenga basengaki yo mbongo na yo nzoka nde ezalaki ya bikende bizunga nzoka nde oyo banda kokalifili mbongo na yo yapesa tout leja ya pamba ezalaki olesaka baofele wana eza nango mpe mabe te tala na bakoli wana koli omoni ya moto deja asenga yo kokete wana na raison mama longolaka akombo ya moto arekipere mbongo no na bakoli wana biso ya motu tosenga na biso te nayebi te oyo osala ngai ntango oyo basenga ngai nde kokoa oyo basenga ke ayebi bango alors ndenge ayebi bango akanga bakoli na bango na compte ya mbongo na ye ezokomprendre me neti nga boye nasenga na ngai motu te
kutu bazala baninga kutu mbai na théâtre kutu na senga katena kina oluka maonte pona senga bon na ko senga mwana niti ba mwana ti azo débrouiller vite ndenga zo oya nga bana na ndako niti nga na bana na ndako na tumisa bango te na tumisa te parce que na otala na bibano basala nani lobi na ngasi na bandi otungisa bon kokete na senga mo na ndako bana nzala kokete kutu mutaye sans so kufi kokete zaina na makambo te sans so kufi komi mikolo belé bambule belé nde kokete ko ngosa musalo bona olelele na ni na olelele na ni a récupérer biloko ya ba obalia bambongo na yo ya salisaka o mama wa matamo matembeleza ta landa voilà merci beaucoup maman to kuna tuna suka nde mama koti makasi boye ba artiste communiquer soit ba responsable ba groupe ba contacter bino quand même pour na continuer situation bon neti ngai ke wo kitsa moto neti ngai master nada parce que nga abandon jouer pas na ye en tout cas tout le monde il est vraiment invité à regarder pas problème polémique avec ça il a vraiment beaucoup na meka ko ka fuzura te donc na yo kate ola ta déjà na moni lo ko to bomana te zape mutaliboso te aza biloko akomisa te donc bazape belé basala na ba bongo donc ngande master na ndongo tuni pour la président benga kinga mama do yo ba responsable de groupe soit ba président ou ba collègue ba contacter quand même pour maman to ali bon ngai suzi bantu OK ibanda ibsenga mandu makambo na yoka mabona ndaona malembe wengabi ezali kamba ofinga mutu te nini te mais mama ngo aza ko insister ke atinda biloko na ye ya solo vraiment boloba na media soki bozwaki boloba soki bozwaki te nde eloko tosali lelo ke tozwi biloko te OK on nous fait un suka il y a un message particulier pour lancer na ndeko coquette pour tout kabana ngai na oyebisa coquette aza mwana nga na age na ye nde namonela ye akozala mpe koko biloko eza biloko ya mokili ngai na mutieli komona yango te natikeli koyeba yango te ata kutu namonaki yango bilamba ezala mbongo eza eloko moko te po tomona bato baluka bambongo bakenda oket nazali na problème moko te ozomona amitungisa o bamama tozali na problème moko te ya kokange na motema oyo koketi asali eloko moko eza te tozoloba ngo kaka mpo ndenge ezalaka kaka mama bokonfirme boloba bozwaki to bozwaki te yango wana tolobeli yango apart ça toza na problème moko na koketi te aza mwana biso azala na kinga. Voilà, merci beaucoup. Donc, on a besoin d'un soukar pour la épisode de partout, dans les différentes chaînes. Il y a mis de pendant de la boîte à de mettre tendance, on se met voir au prochain numéro. Est-ce qu'il y a un numéro pour faire ça? On a un numéro. Maman moko aloba oye akanisi otuni conseil non et maman le ezala teke maman ba oyo ba nsenga jwa no po ba lobi ke ba maman baza ndé ba yokani na bato mususu na ketete maman moko aloba likanisi na ye ba eka po ba mona na te eza bongo ngai mpe nalobi okete aza mwana oyo biso oyo toboti aza mwana biso mpo na ngai nalimbisi ye makasi aza mwana biloko ya mokili tokokufela yango te obien lelo toloba maloba mabe obo mwana boyeboye te tolimbisi soki alingi apesi biso soki alingi te alati aza mwana eza kitoko toboyi na biso te tokolobele maloba mabe te maman kobakisa émission ya tosala biso kaka tosambwisi ete kolo biloko nasengaki toleka tolobaki tozwaki te mais toza na problème na ye te ye nde bakontakte kaka ye na kolo bio biso toza na problème ka ndenge wana kolo biloko asengaki ke soki tozwaki biloko lokola tozwaki te asengi il faut toloba parce que ye mpe eza pene ya mosusu mwa bato mosusu mpe nde bayoka elobela bato nde pene mosusu baloba na ye eye mama ngo boye asengi vraiment oyo eza kwa kosambwisa boloba soki bozwaki yango nde touti oloba tozwaki te
mpona nga namoni yango te namona koli te nasatandaki mpe nango te. Alors eza likambo ye nde aswani kaka na mama batindaki ye biloko parce que so ezalaki eloko moko boye kobeta ye na ndako na nga azwi ake nango wana eza nde ye mosusu mais wana batindini ye mpe kaka moto ayambaki yango ye mpe kaka moto amonaki. Alors toza na problème na ye te asibongisa na mama wana surtout nga vraiment nazala po makoquette wana est ce que do ezalaki na kati nayebi yango tozala nano na problème te mposo naye na problème nga naleka na émission na yo te na biloko mpe coquette nazala nga na problème na yo te mais soki galerie mongo eza nango nde naza mpe boye eza nango biloko oyaki nango te donc namoni ntina nini nakokanga kanda te na biloko kutu nayebi na nga te namoni kutu mpe te eza likambo akanda te na nakanda te so omoni nga naleki eza juste mpo basalaki appel na bamama nyonso tu ke oyo biloko na ye ezali so amonani te ozomona bien te nga déjà fifika 14 déjà ebisayenga bikokove bakoli na kote bakoli biloko ezali nde naza boye zobi mpe na otaye kozwa biloko epa rachel mokomene auti ozonga kutu naotoza biloko epa mwasa papa adrien makasa naotoza biloko nanga pa rachel mokomene na biloko eyakayaka nango mais conseil eza kaka ke mbala nsima vraiment kosala eloko osali te parce que mama wana ayebi yo te atiki bato ebele apesi yo confiance ocomprendre lelo apesi yo bilamba loba koyeba noki ezwa contener wana okabola loba okuna koyeba noki nangi nasomba lopango moko ta mosuku na okita te sombelanga mais ata soki asala yango te soki deja osalaki monika nde sango ekei na ndenge biloko emonani te so tobenga yango omeli soki tobenga yango nde nayebi te nde moko mpe soki mpo okabolaki yango sango mpe ngai kaka kokende bango ezala mibale sango mpe kaka ngai kokende ke bango ate asali bien donc noopesa confiance ongai kotuta mitema bato mosusu ke lelo so yanga asala problème yaka apartir kaka ya likambo oyo osali lelo na po basoki oza na fiancé so aza moto neti abanga mingi akobanga biloko ya bamama ebele oyo na baorphelin soki 45 oyo ameli abangi bango te bongonga mamne obeba belle famille mpe mosusu bazala badiembelaka kaka na likambo boye ata bozala na bino mpe mais so alingi adiembela akokaka place moko mpe adiembeli moni te ke makambo ebele ebebi donc mpo na ngai vraiment kolemba te mama wana mokili esama liloba avant ozwa biloko wana bosololaka ndenge mpe makambo esalami mpe mpo na ngai na koloba nao kake zonga kaka epa mamango benga kaka mamango bosolola déjà mabe eye bosolanga mamango soko koraisonne ke après émission ozosala oya otika biloko yo soki mpo omoni ke ndenge olobani nanga ke ndenge osambo soki ndenge nini yo kaka me nga na kanda na yo te tokoza mpe na kanda te mpo tomonani kaka na makambo oyo kua kanda ezala ya nini donc nalingi yo mingi koke ezala na Oui, je fais l'annonce. Bonjour, bonsoir à notre cher internaute. Quand même, vous avez quand même beaucoup mal qui, vous avez quand même la voice au solo qui, comment yo. Mais dis-moi, vous avez quand même un numéro na e. Ou abandé ko bengi la yo. Et comment yo vous kozanga. Vous pas benganga, azwa ki numéro na pambo. Avant benganga, kwa benganga yi, jour on a pas outil na bilo. Abina na bungisa ku numéro na yo na siku tu numéro ko zwa pa mu na bengi yo. Donc parce que numéro musu pesa au bengi na ope bo. Tiki on peut ça bon, est-ce que vous avez ma ou na ko santé? Pour moi ni taper on a do tiki le bilo. Ozomona. Ye pa bina na numéro no me na bungisa ki on na zo ko zwa yo te mais na numéro na zo ya ko le ko bilo. Expliquer sika naza. Era ye ayo tiki na bilo. Tanga ebisinga na okay pa mama mususu. Ngana ye bakika lo kwa ko tiki na ngo sike po okay pa mama na okay tiki na ozomona sikona yoka mama da banobenga nga lobina nga bango bazwa biloko nga ko mais saki nga lobina nga akoya ko tikela bango biloko ozomona sikona mona ko
biloko nda bandi kobenga nga bandi kotuna nga biloko soki biloko nini ozoki biloko na moni soki makambo yindi soki ekomi grave ozomona mais na bakoli ozaki baremarke mpe ke biloko mosusu eza ya kozanga nde na explikaki mama na kati ya koli ndenge nalobelaki ye abi biloko mo eza de ton côté c'est bon biloko na kati ya koli na nga apaka lipapa mais na koli na nga nde natunaki nga mama nga binanga yebisanga biloko ozwi na explike alobi eloko mo te binanga kaka lipapa nde napesaki lipapa si yo mama na yebisenga kaka yango wana na mwa biloko abaki natiaki biloko moko pembeni mpona bana peut-être ko mwana ekokoka ye na bana na bino bakoko bazwa ata mwa kete mo elamba balata wana ni mama ye moto azo explike nga mponga makambo oyo nyonso tie ebanda nayebaki te naye okomaona onka mo mama mado ntango aye kobenga nga tuninga kokete aye kotikolo biloko nga abi te makoko babenga kokete aye kotikolo biloko nayebi wana décembre bon loko nayebaki makambo azamona mutu mosusu bakozala misuka mo elamba mo mpe chemi tomona pe mutu apotopakoza te koli wana azamo chemi moko na kati nazomona okaka bona yebaki ezalaki kolia monene basalaki mpona biso nyonso nayebaki mama histoire wana te sikotango mama da bengi nga explike nga ntango kolo bilamba abenga atindeli nga carton wana ndenge ezali mpe sikolo moyeba seke atindaki biloko mpona babebi Mamadou, relation oza nango na mama Coquette Mama Coco, c'est vrai que vous pressé. Relation nous avons na Coquette, est-ce que vous benganaka ou yebi makambo za vous s'est passé? Maman je ne connais pas maintenant Coquette relation to ko za mama. Na yebi ka sa théâtre na émission. Donc un problème n'a été que ça n'a été tout ça bien, mais dès que je ratais au benga na quand tu benga na ta paka benga nga tant makambo shiko pour le ko ça va. Nous la moko ndi to benga to so la kapasa to benga na te mais tout ça bien. Bon siko yo kuyeba eke batindela ibino biloko pa ya serre le soir na poto eba ki amonde ni si elle benga nga non comment le 22 décembre. On appelle le 22 décembre dans l'émission on a pour ça là. Nde ya kobenga ngai toyebisangaki biloko ekomi biloko ngona na tindi o mama moto atindi bo nayebaki kaka ke lokwa deja euti deja ekomi euti za mosika ekatisi bamai